L'émission Moseka de Malewa Moderne vous dit bonjour. Le loli susu to kutani na bino na isengo toujours nengezala kaka bo momesano poto kabola na bino hein oyo tulengeli pour na bino na cadre ya lisolo ya lelo to zali toujours kaka ndinga ndinga ya territoire ya Mankanza et pa yuapi to zali vraiment na village ya Bokondi to solo la na bino etali village wana na sujet na biso to prepara ki pour na bino na mikolo eleki et na village wana ya Bokondi to ndenge to explika ki na bino ezali esika oyo ba activité ya ndenge na ndenge surtout commercial hein et le kaka wana pembeni ya ebale parce que population eza ya ba riverain donc tout chemin passe par le fleuve mais bo bi kaka po misala e kende pe kitoko hein misala e kende pe liboso il faut pe ko kanisa libumu voilà pourquoi lelo to lingi to lakisa na bino ndenge bazalaki Kolamba en tout cas, vous voyez que Mungala n'y a surtout qui se respecte. Aroulinga en tout cas, Koleka Fufu, Aroulinga en tout cas, Koleka Akwanga classique en tout cas. Nde yango zali accompagnement oyo Bangala balingaka amingi. Donc au goulé yango na n'importe quel biloko, goulé yango na mbisi, na nyamazamba, na pondu, na abiloko ya andenge na ndenge. Alors bah image au tour laksa anabino, to kutani nango comme par hasard. Bah image wana, mais la prochaine fois, nous vous promettons en tout cas que toko Sabino vraiment de A à Z hein le lenge nini basala kantu kana territoire ya Mankanza balamba ka yango ndenge nini babanda ka ndenge nini pe suka ka aboni pe koma tina sani pe muto ko kakoli yango wala to présenter na bino prochainement mais pour l'heure to proposer na bino nano extrait o ya image o yo to kutani na ngonde na FC bino par hasard hein et pe Sabino moi idée moi à makanisi merci beaucoup. Donc, awa tozana Bokondi na marché, na ningaki tolakisa batu tuka. Batu mi bayoka kaka tuka tuka, soki si balambi yango, mais à l'état brut, ndenge batiaka yango ewuti na mayi, bateka yango tuka yango oyo. Donc, ezalaka boye. Donc, eza manioc, ba retirer manioc. Bate yango na mai na ba poso nango après quelques jours soko elembi nde yango bate kaka yango nde tuka donc ba longola ka ba poso nango ba sukoli yango bien ba tokisi donc alimentation de base koto yango donc tuka tuka yango donc ka tuka tuka Émission Moseka Malewa Moderne vous dit bonjour. Awa toza na Bokondi. Ngubomo na ndenge balamba ka tuka. Donc, ezalaka na eta oyo. Sima basoli yango boye, asukoli yango propre. Ah. Na moto. Na se wa chaka nuche mwa mai. Na mkala sa mwuto. Haa. Nguwa na makambwa na mawiko. Haa. Mm. Bato na kango nini? Ekoa. Ekala. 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 Mai zala si. Ulamba kwa. Haa. Haa ni haka mirangu. Hmm. Nako la kisabato kini. Haka bao tina tarajina ba. Yui. Hmm. Dezo kwa wata pe mwa na kende ni. Ye mwono. Kala. Kala mwa. Ah bien dans la taille ou après bah pas soli bah c'est nandu bandi moto oh bah on a vu moto moi aussi le bâton a mon camboka expliquez à mon camboka mon camboka n'allez pas me ressembler à mon camboka à dire il y a bien la lingala benga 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 Iki bana bobo. Mm. Kumo la mposo, okeli na mbeli te ale, sukolo sukoli, okelo lisa. Mm. Nakakira bobo. Siko bolia kangona nini?
Gasiko et Belli, donc Kwango Bande Kosalawana, Siko et Belli, Babenga Ango Tukayango et Belli. Yo, y'a la matière, moussa à côté. Bangambra, dis-moi. Pondu combien? Combien d'années? Oh, ce qu'on a là, c'est ça. Où est-ce que tu as un dinde? Non, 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 Liboso boy, yo rosa liboso. Na tala nanu. Menani. Mais je dis à Roya Awa. Mais qu'on a pas oublié maintenant. Kota la tindika.
bon matin sur Nicolo. Bon sommeil quoi ngate. Ah, bah de quoi belle bah. T'es bon gars pour profiter de vos kangamika à bosomi bah mon gars. Bah de belle bah. Ah ouais, n'a pas été quand. Bon nous profiter kakate. Bon zéla gars bon. Zéla bah on a balé kabang. Bosso Malibena. Bosso Malibena, Kaka. Bonsoir bien. Oui, bon. Ah, il y a tout comme bien. On a son bagu en 4000 de belé. Ne bande les agis, moi, belé. Bon, bon, look à la bola, moi. Bon, bouton, yo. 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 Très heureux de vous retrouver très nombreux, le fidèle petit de l'émission Monseca de Malewa moderne. Up the wind, the flowers spring.